Bandeko balandi ya masolo ya kitoko, masolo ya elengi, masolo openza, ekoti sakabino na bozindo ya mambi maekolo na biso Congo, masolo ya ekipe nationale na pesi bino mbote. Lelo ekipe nationale tozali ya kokoka, mama Sylvie, ndeko Zulu, nangai molobeli na bino toye kobeta masolo ya mboka. Masolo yango ya mboka toye kobeta yango na baimboka pe oyo bazali penza na kati ya parti politique oyo babengaka Palou. Bango bazali penza bayebaza na kati ya oyo tobengi na lopoto jeunesse ya Palou. Toyambi bongo mpona bino mwana mboka Celestin Ngoma oyo azali coordonnateur ya jeunesse nationale ya Palou. Ndeko mbote. Mbote mama Solange. Na mopandi na ye penza tozali pe na membre mosusu ya coordination kaka ya jeunesse ya Palou ye babengi ye na kombo ya David Kingambo. Ndeko mbote na yo. Mbote na yo. Lelo penza toye kobeta masolo ya Palou pe mingi mingi ya jeunesse na yango. Ndeko Celestin maître tolinga bongo bengo mingi maître Celestin boni nzoto. Merci. Merci nzoto eza bien mama. Aux alliés qu'évoluer la santé au yabiso zamba pesibiso que pesier pemersi en dengala musibiso potokuta nanabino et que tout solo la ouye yamouné neo et sanguisa biso et alimboka et colo congo et ali et colo congo kasito web sanabaye bon soma colonna biso teo aux alliés penza motoako kamba bureau monene ouya jeunesse ya Palou lelo yo tolinito yeba tam souba tam souba au kamwa Lingomba Palou parti le mumiste oto yeba onka mibange ba la kuna bilenge pe ba ali lokwa yo boye eza boni boni makambo ya jeunesse a Palou Lingomba ya Palou na likambo etali jeunesse ezali na mutu akokolobela ngo koleka Palou yango mokote po lisolo ya jeunesse na ekolo oyo ya biso Congo e bandinde na Palou Palou ezali première des partis congolais Nandenge penza ba parti o esenge longobani o esengeli na bekolo minene minene ezali Palou ya Congo awa batunyoso ba créer ki Congo ba père indépendance na biso bazaki ba jeune ba constructeur ba bâtisseur sokozu Lumumba o azali un des cofondateurs ya Palou ozu patriarche Antoine Gizenga ozu Kondo Bisikiro auti kokufa pe a son âme na sendwe bangonyo so bazaki na ba 30 ans bazaki ba jeune net biso bangonde ba jeune o balingaki independence ezoama bangope bangonde basalaki Palou donc li solo ya ba jeune ou ya jeunesse etalina nu Palou etalina nu ba parti mususu te po ba parti ebele et salemi tangu ba créateur na on baza déjà mikolo alors li solo ya jeunesse eza ko se comporter en bonne et due forme na kati ya Palou et que Palou nde mutu esengeli ayebisa jeunesse ya lelo ndenge fois se comporter na ndenge ekolo en se référant na Oyo Lumumba na Gizenga na Sendwe na Bisikiro na ba nationaliste nyonso basalaki na 60 pour que tozo a indépendance donc jeunesse ya Palou ezali kozongisa bino na kati ya histoire ya mboka pona kolakisa bino que jeunesse oyo moko abotaka Congo azali Oyo a construisaki Congo azali na kati ya jeunesse destructive Palou azalité mais na jeunesse oyo azali lelo kozonga pour que Congo ezwa forme pour que ezwa esika na yango et que conscience ezonga jeunesse nyonso tout na Congo to jeune nyonso tout na Congo aye ba role na ye ya kosala na kati ya ekolo azali nde kouta na Palou après atambola na ba parti mususu Donc, tozali wana pona bino. Tomoni obakeli baninga libanga olobite bino boka bozana kati ya jeunesse ezo bebisate jeunesse ekobongisa. Ata bongo lobi ono lolenge ya bato mayele poto comprendre te. Kasi Palou ndenge olobi ezali lingomba oyo ebanaki kala bato nango bazaki ba jeune. Oui, toyebi te tant mikolo leki bakomi bapaka. Na moment nyonyo bo desidaki penza boko malelo structuré. Bosa la penza bolo bate bisoye yo boko mape ko bima bolo ba bo défendre ba langi to ba couleur ya lingomba politique wana biso en tant que des individus ou bien ba militants a Palou to vandi awa na moment o to se décider na ngweza ki na moment o yo Congo esengi kozwa
esengeli posa na biso Congo akomaki na besoin na biso en tant que jeune role nini toko jouer Congo eleki fo kozonga betape ya Congo Congo ebotami na ba jeune donc Lumumba Kasavubu Chombe Gizenga Kamitatu ensemble ya ba père fondateur ya Congo nyonso wana tu ba jeune basali Congo après Congo ekweyi na maboko ya ba destructeur ça signifie banda collège de commissaires oyo après premier coup d'état salemaki na Congo oyo ba utaki ba msusu ba étudiant ba komi ba ministre ba okipenyo surtout conclave de Louvagnon jusque na 1965 ba récupérer mboka MPR s'installer ba jeune bazako ya mais ba jeune destructeur pour ba jeune aliboso ba leki bazali ba jeune constructeur ba bâtisseur au moins ba zongise libiso identité identité auto perda qui depuis esclavagisme tangu to yé tozana biso batu toza ko s'organiser na ba communauté na biso batu ba yé ba komisi biso ba sujet na bango ba komisi biso ba sujet na bango tozangi identité to évoluer to komi ba coloniser toza sans identité après ba jeune ba se décider pour Lumumba zaki mukoloté zaki viété a se décider ba pesa biso identité ba pesa biso indépendance ba pesa biso liberté ba jeune ba komi ko sala role ya kotonga ekolo na bango malheureusement kaka na kati ya ba jeune mususu ba bongwani ba changer ngambo ba sali o ya bango ba kokotoko ko benga wenge kumbela ukwa ba lingi ba boma mouvement ba botoli role oyo ifa ezala na kati ya ekolo ya solo na kati ya ba jeune dictature ekoya ti binomo webi ke biso na bino tobotami na kati ya dictature wana tokoli na dictature mais na kati ya dictature role na biso ezalaki nini role na biso na kati ya dictature ezalaki tobetela bakulutu maboko bango bakamba ekolo tobina saka yonsa po bango ba se décider boye pourtant bango bazwa ki pouvoir jeune zwa Mobutu zwa Tshisekedi o azalaki presque après Mobutu le ministre de l'intérêt pour Mobutu ye régime na esenga ki bongo bango nyonso bazaki ba jeune na 65 ba installé parti état ba komi ba vieux na kati ya régime na bango ba jeune neti biso o ya 20aine 30aine bazaki na role nini ko betela bango maboko soki olingoza la pire ya Saddam olingoza la pire ya tel o se retrouver tangu makambo yeko bongo wana tozongi na temps ya démocratie na 2006 biso to se décider que biso en tant que ba jeune nationaliste to koko vanda lisusu te que sans rôle pourtant rôle ya politique na monde entier et joua makaka na ba jeune soki ozui histoire zwa histoire États-Unis zwa Washington zwa Thomas Jefferson kende kuna ozwa ba François Mitterrand ozwa ba De Gaulle okende partout même Hitler okotala bambula na bango okomona bambula nini oyo bango basalaki ba action ya minene mpona bamboka na bango okomona ke bazalaki kaka ba jeune bongo biso tokozanga ko jouer role na biso en tant que jeune eza nini tango démocratie ekoti eke baparti ekoko s'exprimer nde biso ba jeune apalu tolobi non tozo reprendre role na biso jeunesse role oyo ezali ke c'est un role participatif en même temps toza koyekola en même temps toza kosala nde biso tozwaki role na biso za depuis 2006 depuis 2007 parce que biso toza nde ba démocrate to soutenaka nde démocratie parce que seule démocratie o eko kopesa ba jeune role na bango soki dictature ezali ekozala volonté ya mutu aloba non lelo ezali mukolo ya mukolo tel akosala tel lelo ezali mukolo ya tel mpaka tel akosala tel ba jeune ba kose retrouver te voilà role na biso ya palu ebandi depuis 2006 2007 na ba élection ya liboso tina mukolo alelo tozo continuer ko jouer role na biso selon évolution ya mboka na actualité ya mboka Kengai, merci na se prana tuna question na pande ko David Kingambo ozali membre bon to yebite lo ronini bino ba jeune boko luka na palu atande ko tuti tolo alobite zara likambo ya ba jeune na 60 kasi lelo biso bike palu e komande likambo ya mikolo wana zoka mwa basi ya kitoko ya pembe oyo mibala ya kitoko lokwa ya bino bo osani na palu po palu efutara ya mikolo po depuis banda konome ba ministre ya jeune azalaki te epuis bafuta ya mabe ka nde babengana mama mpakasa babengana Marie Laure Kawanda
mukoko samba to ebinzela kendate muzito de poza suspension to ebite so esila to koko bando tanga basor ya batebele ya palu to ebite meme ndeko makiashi mikoloboni azana ngo isusu po lokwa ndeko Luigi gizenga yemo wase akomi e kamisa biso pete lobi lobi toka bafuti epe na merci bafuta rambwa nya ebite lo nezo me mabino kuna vraiment merci mingi maman Sylvie na sepe na mutuna nayo ezali penza eloko to développer po aussi la ko comprendre yango bien premièrement na palou eloko ezoko pousa biso to sala mosala to sala lit na biso politique na kati ya palou ezali problème ya idéologie makambuya makanisi vision vision nini oyo tozoko lula na palou ezali vision ya kozongisa pouvoir na souverain primaire. Yango na palou tant que le peuple vaincra et ça la ka pambaté par rapport à vision wana et puis il y a ko luka ke ba nationaliste ba tonga ba tambwisa mboka oyo ba tonga démocratie ya mboka oyo ti ba pesa na état congolais ba e ba nin ba condition moko normal ya pouvoir donc sens ya pouvoir ezala ndenge elongo bani donc soki oyebi ke ezali démocratie parce que démocratie ezali jete. Et le système où il y a des gens qui ont été en train de se faire, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Donc, si vous avez des gens qui ont été en train de se faire, vous avez mission où vous avez été en train de se faire. Et vous avez été patriarche Antoine Gizenga à Pesa Biso Yango. A Yébisi Biso, vous avez été en train de se faire, vous avez responsable, vous avez visionnaire. Bokende boye bisana ba jeune mususu ya mboka na biso Congo ke makambu ya Congo etali moto mususu te etali bino nyoso ba jeune congolais oyo bazali na posa ke mboka na bango kende liboso mission wana biso to sala ka yango to comprendre ke na kati ya mission wana ezala ba kolo ezala ba jeune ba ko se retrouver na palu to lobaka boye papa na papa azali na san, azala nani na jeune na ye jeune na jeune azali na tata na ye donc yo tata no nani na paluku Gizenga Gizenga to yemba kangote biso to zangi tata te biso to zangi ekolo te biso to zangi mboka te mama te zo yemba to zo lo donc yango na zina komi koloba yango donc ezali eloko ekota na makila ezali eloko ya koluka te parce que Gizenga c'est dingue moi mélodie. Non, non, bon, ce qu'elle dit, mélodie, même après l'émission, tu as dit que pour comprendre que la mélodie, c'est la leçon de la mélodie. Je ne parle pas de la mélodie. Palou a une vision où il y a une vision où il y a une peut-être que la mélodie a une raison de la mélodie, parce qu'il y a une mais il y a une que Palou est une mélodie. Je ne parle pas de la mélodie. Ce que tu as dit, Palou, au moins la formation na nunde esengi ezala makasi biso ba jeune ya palou na ba misala nyoso oyo ba ko pesa biso ba ko mona niveau nini o biso ko démontrer mayele na biso bwanya na biso pe makasi na biso na na musala donc même ndeko lugi ye azo sala azali jeune azali tatate mais azo sala bo bele militantisme oyé abanda yango banda kala abandi le loté abanda banda kala atambola ndenge biso nyoso tambola asala ba campagne ndenge biso nyoso asala ba campagne nde akomi wana responsabilité oyo azali na yango donc esuki wana te ezali ko continuer donc ces problèmes ezali ya vision oyo to comprendre na kati ya palou nde tozo ko continuer na kati ya vision wana ka palou ezali kwa secte po boko bando yemba banda tongo si soki ya nini moyi botala te donc boza ko vénérer papa Gizenga botse na place ya nzambe c'est-à-dire asala kana ba défauté asala kola guru moko boye bat bangba comprendre ça quoi parti moko dialogue ezala kate de ce o bandika oloba boye batyo libanda te eloko ozi mukanda eloko wana ezati na tribune populaire les exemples mais non mais au fait tribune populaire banda na banana na te répondre à cette tribune tozinda donc lobi nini na palou bati kaka moto a exprimé makanisi na ye vision na ye par rapport il y a cinq documents de base donc tous les documents oyo bast oyo esi kotonga parti donc eza ba idéologie oyo esi ezali
et puis motu na makasi na ye na bwanya na ye na ba ambition politique na ye ebongi atambola na kati ya masolo ndenge elongo bani même tango yo si o lobi makambo ya tribune tozalaki na 2014 to monaki ndenge palu e organizaki jubilé d'or na yango a partir ya jubilé d'or ya parti et invita ki bato onyonso ya mboka na biso o bazali na bwanya o bazali na makanisi ya kosala quelque chose po na mboka na biso basangana ki balobaki o bakwai koloba après yango il fallait une suite logique ya kolobela biloko wana ya kosunga bayimboka ba comprendre ndenge nini mboka etambolaka ndenge nini économie ya mboka esengeli eza organisé parce que palu eza na souci nini ya kopesa état congolais ba structure oyo ekoki kovanda libela oyo ezali moboko soubassement oyo ezali teke ntango ye ochanger yango lobi oye non efanda ewumela etambola na ndenge elongo bani donc souci na biloko wana nyonso ezali mpona kopesa vision wana ebomama koyemba bon koyemba ezalaka message soki olandi banzembo nyonso ya palu bokomboloka l'église moto otanga nkombo te so boye 7h bobima 18h bokangi na nzela elengi na biso ntango toyaka bongo ezalaka ya koyoka mpe ya kocomprendre nini ebongi tosala mpo na mboka na biso ezalaka pamba te yango bomonaka ke palu ewelelaka kolobaloba te donc ntango tofandi wana tozali koétudie oyo nyonso peuple aza koloba na banzembo wana ezali message totransmettaka message mpo na kolakisa ke mboka na biso ebongi biso moko tobundela yango yango tobaka makambo ya mabele makambo ya mabele leadership ya palu wana ezali incontestable moto akokiwelelango na biso merci ndeko kingambo dabo ngai nasepeli mpo lelo bocommuniqué pour la première fois na palu ezali kama okamwa tosala statistique palu c'est le parti le plus tribal de la république démocratique du congo mundu balaka na palu te kaka fo oza mutu abandundu mpo ozala na palu baponana c'est le parti le plus tribal nasisi na nute est-ce que vraiment bino tous tokomi na ba révolution modernité si to évolué mosoyela kozala na parti na bino te mokonga kozala te kaka fooza mutu abandundu ya mibale bino nde bovandi awa te toyeba boza bapro nani parce que toki na palo ezali pro muzito pro makiashi bino boza bata nani ok merci ndeko Gilles ndeko David akokompléte ngai na question wana na botoli yango te parce que otangaki kombo na ye na ebandeli mais okokoboya en tant que journaliste facilement ba explication na kokopesa yo olobi non eza explication eza ndenge théorie ou quoi na pratique awa tovandi tozala na plateau ya bajeune ya palu naboyi koloba na ndeko David to ngai toprésente ba province na biso mais nakokobaluka na nsima na présente ndeko Fidel Kaninda azali ya province nini ye moko alobi kombo ese fu ese lobi ndeko bienvenu Kaleba azali na province oyo ya kombo na ye lokola boboyi totanga ngai natangi Sud Kivu ye Kasai et puis Françoise Kepa na nsima na ngai azali province orientale na nsima na ye lisusu azali province moko na mfumu simoki mbangu parce que botangi bakombo ebele mama Sylvie atangaki yango atangi ndeko mukoko mais ye atangaki te ndeko mpango yo ye soki abosanaki kotanga ndeko ntawa yo kotanga ndeko kabwelulu soki ye abosanaki kotanga ndeko kabwelulu mutu mosusu akolekawa akotangela biso bandeko nyonso bazali o boyebi bazali awa bango nyonso mpe baza kaka province moko en plus tribalisme ezali nini nakoyebisa bino likambo moko baparti oyo esalemi na baane 60 oyo ye dictature eye kokuta ke existe ezalaki baparti moko ezwaki difficulté nyonso tu mpona esimplante sur toute l'intendue de la république bokopesa bakolo baparti foti te il faut bopesa mboka foti ntango parti ekomi parti d'état neti impère olingi palu ekende na province nini mais ntango toye kozonga démocratie nde ere ya koévalue niveau ya implantation ya parti na parti mais surtout ntango tokei na baélection il faut botala ke parti eza national ou bien parti eza nationaliste na ndenge nango ezali ko
co-responsabiliser ba différents militants. Est-ce que yoko koye bisangai parti nini yango na kati ya ba parti onyo seza na majorité parce que majorité nde mutoza ko pesa ba poste oye kaboli pouvoir ko le kapalu ngai na moni yango te parce que après président Kasavubu dans le bas Congo na moni président moko na moni vice premier ministre moko te na moni o ministre d'état na moni o nini mais mukoko samba nde il fallait qu'il palue pe sa responsabilité wana pour que ba Congo se retrouve. Est-ce que c'est pour autant dire que province ya mukoko samba pe sa ki ba député na palu ou bien contribuer qui plus na palu? Non, ezali pona kolakisa image ya national dimension nationalisme na biso tangu to pe sa ki vice ministre intérieur mpango aza mutetela et aki poto la kisa dimension na biso kabwelulu azali na mine ndengo za koye bazaka tangé ntawa ya Sud Kivu oyebie a lokola azali ya ya province Kasai Oriental lelo na katyo malobate aussi ça mon tout de kozu mais eloko la kisa ka passe oyela kisa tribalisme mais po ali bat ba soutenir ka nanité tant bazo longulai mukogo sa bazo lobake lokote oui palo evanda ka bazo c'est la partie lobana palo evandi pourtant za opesa bino ministre tango komi ministre constitution na biso elobi ke premier ministre mutu anomaka ba membre ya gouvernement présenta ka bango et pas chef de l'état ba nommé bango sur base ya ordonnance et que bango moko tango ba nommé yo ndeka ka bango mo ba ko se décider question ana soboken na primature botuna ndeko matata wazali premier ministre pona nini mukoko samba pona biso fagati ka la ministre ou bien ministre d'état vice ministre ya poste a palu non non akolo ba bongo mais ako ko ka ko contredire ya kokota na réalité partie na binote akoko non non réalité za que réalité na biso la constitution Congo wana alongwana aza nommé proposé par le premier ministre et nommé par le président de la République. Réalité na biso ezali yangwana. Donc likambo tribalisme ezali likambo oyo ba adversaire ya parti banda bauta na deuxième république ti lelo baluka ko combattre parti pona ko décourager ba esprit nouveau na ko adhérer na parti. Mais biso to yé na esprit wana kolakisa bango ke likambo wana ezali lukuta po o te démontrer bino mutu moko akoko démontrer bino yango te. En plus dans un parti politique ou dans un parti politique, Luka plus au mérité, au ya qu'au milité, après au gagner poste. Je vois mal que Batika province Moko, en tant que fief ya parti, Songolo Pakala, et milité soutenir Yango et Komilikolo, Batu Oyoba militate, Baya Koluka Kakaba se retrouver. Non! Li Kambouana, ezali que ba province Nabiso Fomituna, ceux qui ozali moutou Équateur, okoluka ndenge nini ke palu apesa yo valeur na honnête nde kobota ki la zali député ya palu lelo parce que a milita ki e ke ba milita ya palu na Équateur na ba province nyonso tout balingie mais na ko anticiper palu akokolo ba ke likambo ya tribalisme etalika ka palute ba kokufunda ka palute e fundi ba parti nyonso tout ya Congo ba kokolo ba bongo ba kokolo ba tel aza secrétaire général po aza origine moko na créateur ya parti tel akokoza la boye comment to kokosili sa yango ezali na création ya un grand parti politique. Il faut to créer ndeko jil lembisa mwa muke. Il faut to créer ba parti politique que ba province na biso comme ba fief ya ba parti que ceux qui te créé parti moko ya munene ya banos nationaliste et koko zala que bandundu na forma nango ya ensemble donc kwilu kwango na maindombe eza fief ya ba nationaliste alors en ce moment bokolo basusu makambo ya tribalisme mais soki batuni parce que toka na deuxième question pour y pas répondre batuni parce que palo ezaka implanté na bandundu le drapeau nango flotaka na bandundu à part bandundu province tout mona nango te ndeko na parlu balobi ya de pro muzitu pro makesh bino ba banane batanane aussi tu répondais qui na question wana to bibi so tozali pro na système wana ndenge ezalite et puis ezali ya solo te ezali na parlu biso nyos tozo landa vision ya nani ya patriarche Antoine Gizenga tozala sima ya patriarche Antoine Gizenga donc tozali te oh non oh pro boy oh pro boy ce qui est vrai na kati ya parti ezala batu oyo basala combo par rapport ya mosala ndenge basalaka parce que bazale pe na moi boanya o ezoko attaché personnalité na bango donc moto na moto ayi ndenge nini azali na équipe na ndenge atambola ka travayaka mais pro oyo ezalité parce que biso na parti tozali liboke moko pe tozoko tambola nzela moko
Mais pour nous, nous un peu soutenir Oyondeko Célestin à Outaki Koloba Awa. Et là, on a un tribalisme, parce que c'est la vie. Marie-Laure Azalaki na mission, il y a redynamisation, il y a activité, il y a parti na base. Lugi azana mission ni. Il y a azali na mission, il y a cohésion. Na kati il y a parti. Cohésion ta bo panza na bagi banani ba kumbani na université vraiment même pas na base. Oyo muzitu a attaqué na kati il y a parti. Et gamoni na discours il y a muzitu a attaqué loko mo côté na kati il y a parti. Cohésion et allez peut-être oh et bien on va cohésion c'est beau l'anda bande de kobabima Marie Laure Azon bozo maman paka ça les larati les côté azon balobi du temps que beau reconnaître bola maman paka ça beau zo bola mouté na parti cohésion cohésion maman on a beta ma fimbo je m'excuse cohésion yango eza ko senga kozo batu oyo bakei ou bien ko senga que parti eza ini et bakisa li sous batu musu batu bakie na kaka ba problème ya ba conflit moko oyo boko iko bongisa donc ba la cohésion eza nini évite il faut bon luka to zonga to sanga to tala okuna et loko ni simba ki te to zonga mobimba nyoso wana bobonia biloko wana senga ka ezali processus. Il y a des processus. Le départ à Batouane est au PZ et la partie n'a pas été fait. Il y a des formés, front commun, il y a des nationalistes de gauche. Nous sommes en train de se nationalistes, nous sommes peut-être les lobes en opposition, mais nous sommes nationalistes. Le processus est que nous sommes en train de se faire le front commun, il y a des lobes en gauche et puis des lobes en droite. Pour la politique, il y a des lobes en droite. Il y a des stabiliser la politique. Souci na biso yango wana mais nyoso wana ezalaka processus na processus wana oyebi ke lelo otie pa oyo lobe otie pa mususu ti okokoma na oyo olingi ezala lokola objectif na yo maître Célestin Balobi dialogue te tolandeke le 30 juin chef de l'état lobi bon bino toyebi te na palu bo milengeli ndenge nini toyebi deja ke mingi bilenge jeunesse bilenge nde baza bato baza manipuler facilement na kokende to na koboya dialogue bino palubo si situé ndenini na kata masolo na puis o ya bino coordination e milenge lindereni pona makambo etali dialogue. Merci maman Sylvie na banza na parti nyonso tout bilenge basalaka parti na bango na kati ya parti te ce n'est pas une structure ou un parti dans un parti position ezalaka ya parti ba jeune ba kokozala na position na bango moko na kati ya parti te ba jeune ba pesa ba subisaka ou bien ba participaka ou bien ba puyaka position oye ezali ya parti mobimba alors parti na biso palu parti lumumbi signifie et si e pesa position pour na dialogue e pesa ka position e pesa ka position pour na dialogue na ndenge ke elobaka que palu ye à soutenir dialogue pour na vider ba obstacle sur le chemin des élections mais et kozala dialogue nini parce que Palou a traversé ba dialogue nyon surtout et Salemi na Congo Palou avec Gizenga en tête comme acteur politique et Palou comme étant structure Palou a salé la qui en topo a évalué ba raconte nyon so oyo Salemi na mboka oyo depuis 1960 jusqu'à ce jour. Est-ce que Salemi a intérêt à peuple ou bien thé? Palou a lobby que tant que peuple a se trouvera en Antana en arrivo, en 1960, après le premier coup d'État. L'histoire, trop. Oui. Congo est allé histoire. Ceux qui ont bossé dans l'histoire à Congo, ils ont été en Zéla ou Toko Kende. Alors, Banda Antana en arrivo. Banda Antana en arrivo. Na marche ya mboka. Merci beaucoup. Yo ko rappeler biso yango pe ezala qualifier penza mabe mais mutu na mutu azala na définition ya mabete. Définition ya mabe ezala universel po te to kokako yokana. Palu ko banda Antana en arrivo ko kilativile conclave de Louvagnon. Ti na sane city même les dernières consultations nationales. Palou a participé, mais Palou a loba que nanyon sowana peuple congolais. Mais depuis Palou comment relinga mbongo makambo ebe peuple congolais a se retrouvé qui nanyini. Peuple congolais a se retrouvé qui était parce que zali ba acteur politique ba tbazai kokutana kokabola ba poste. Palou a lobi sikoyoke. Lokola peuple congolais mutu
alingaka bato basangana ba se retrouver mais bango bazokende ko kabola ba poste et que baza ko créer ba politiciens congolais ba vivaka na chaos bato basangana na mbala oyo pas pour que ba installer dictature pas pour que ba kabola pouvoir entre bango na bango mais basangana pour que ba koka ko silisa oyo eza ko empêcher que élection salema parce que palou alongoli Congo te na planète Terre amemie na Jupiter na Saturne to na Mars obie watu pona alo ba makambo ya Congo palou atiki Congo na se amabele awa lié na ba réalité na ye oyo ezali ba défi en termes de défi que tokokokate bao bazo gérer mboka gouvernement lobi bongo na munoko a chef de l'état tokokokate ko organiser élection mbula oyo parce que mosolo ezali te tokokokate ko organiser élection parce que ba jeune ba enrôlé bango te ba nouveau majeur de oyo ba komi ba majeur depuis 2012 jusqu'à ce jour donc après l'élection 2011 tokokokate pour na raison telle palo alobi biso tokotombola mboka na planète mususu te tokende na dialogue totala makambu oyo ba gouverna ba pesi biso ndenge ni toko organiser élection mais ndeko na limbis lombango parce que oui na ebingonga na bino mais ezali nde pasi na soni ya komona ke kaka mboko ezali ya biso bato baza kobima ba vedette politique kaka po babo ya dialogue tango za kobo ya dialogue est-ce que oza na solution mususu ozo pesa biso oyo ezali na ezo respecter mibeko parce que lobi ke de le 19 décembre nyon sesili dialogue ezate 19 de décembre nyon sesili boye bisi biso te loi nini ko engendrer biso po loi oyo ko sala ke otikala okoma président ezali pété poka kananzele élection de kokoma président ce qu'il faut respecter ne bona kato mukwe ko continuer na kato mukwe ko to lobi ozo comprendre été batu susu babo dialogue bango balobi boye na 2006 dialogue ala raté na 2011 dialogue ala raté pona nini nambula o dialogue mais nambula o ezali mbula ndeza ko présenter problème na biso est-ce que na 2010 M23 zalaki ko répondre nga na question wana te mais kende nde omona keza ki problème moko oyé ko s'improviser de 2011 à ce jour et que tokoko ti ango a parté tozali etane ti ba eta mususu te ba problème na biso ba problème au Congo ezwaka makama au Congo ezwaka eza ko se ko différencier biso na ba pays mususu et que tango tozoli nga to lobela yango kwa de mal ke nga na yo to sangana to vanda to loba makambo amboka donc c'est pour conclure que palou azaka pro dialogue mais pas un dialogue pour instaurer la dictature, pas un dialogue pour na to violer constitution, pas un dialogue pour na likambu songolo kokabola ya pouvoir, mais un dialogue pour que ngai na yo to vanda to lobake ndenge ni to ko organiser élection pour to zali Congo vis-à-vis ya ba problème na biso. Mais ya mukie kaka maman Solange, bino bobi oza ba nationaliste, démarche o bande ko bingambe penza ya ba politique na biso, bande ko sola na Bruxelles na Genève. Oh, tu le laisses poser problème. Bande comme ça, lobby et bimille le rôle à Tomitiki, ingérence et Salema pour en tant que population, peuple à ça comme la 56 ans indépendance et bongi sous ce que la solution à Bissot et son maralambo kabapaya au lobby. Maman Sylvie Tangou Kondo Kasavubu Azako Bunda pour l'indépendance et Mboka Oyo Alinga Kike Yom Congo. Au vanda na Congo ezala mabele ya inspiration politique na yo ezala esika oyo yo ko lutter pona ba solution ya Congo tangu ndeko Lumumba aza ko bunda pona independence ya Congo ezwama elinga ki ke Congo ezala gérer pona ba congolais et que ba solution na ngwe ezwama na mabele ya Congo et que eloko moko ekoko zala par exemple ndeko Jean-Pierre Bemba azana RCD MLC ndeko Rubero azana moye baya wa izate toko kutana na sani cité za so Afrique mais na moment oyo unification a pays ezali ebongi makamu nyoso ya Congo eloba manakati ya Congo entre ba congolais que mupaya yo kango te pa mupaya moko akabola kabiso mais tango biso oui za kuna moya ya na boye ali te pona makabo boye ya santé le patriarche Tshisekedi avec tout le respect au topé sa kayé o il faut mériter est-ce que ko sangisa ba congolais na Belgique ezali héritage wa za kotike la biso alingia lo ba kengai Celestin tango na kozala ka mpaka neti ye soki na mopose na mutu moko na régime moko en place ifo na sangisa batu na Angleterre ou bien aux États-Unis pour na linga ndeko Celestin ezan droit na banza et loko wana ndeko Celestin patriarche Tshisekedi ndeko Celestin ce qui a salaki ango ndeko Celestin il faut ebake sala ba ki kamba dialogue ils ont marqué le pas oui Eden Kodjo Azali Eden Kodjo Azali
Azali bango basi ba pona ye nani Union africaine essaye pona ye communauté internationale essaye ndimie esengeli biso ba congolais ton dima eto sangane dem code azali nani azali facilitateur modérateur so to lingito simplifier mo wana edem code azana problème te yende mtu akoyebisa biso eloko ko ko yende na blocage bi azana problème te ba congolais ba bazali na blocage mama Solange bangonde yoka maloba ya ndeko kamere yoka mande maloba ya mama bazaiba yoka maloba ya batuana nyoso tu balingi dialogue lisusu te bango bazana na nini na interprétation ya constitution na violation ya ya constitution elle même la constitution lobique c'est l'organe habilité et à quoi interpréter constitution Zali cour constitutionnelle mais tant que bango ba quoi interpréter bazolo ba jour ya souka ya ndeko kabile Zali boy na zana contre bango te na zape pour bango te mais baye bisabiso à venir à Congo Ezali nini Ezali que jour wana le 19 président Kabila ozalate tobi manazela tobi tana bambe le céleste mais eloko toza ko bosa na naza ko interpeller mais na ba jeune congolais Ezali moko papa onde konangai ezali ke toza ko bosa na histoire a Congo mama Sylvia za ko reprocher nga pona histoire mais tangu Mobutu na Lumumba na Kasavu baza ko yoka na tena 60 Mobutu ayaki po a imposer collège des commissaires tangu na 65 ndeko Kasavu bwa yoka ni isusu na chombete Mobutu ayaki po a imposer régime nai tangu toza ko tejiverser de 90 à 97 pona ko instaurer oyo conférence nationale et lobaka Mouze Laurent Désiré Kabila aya ki po imposer système nayi. Tangu dialogue ya sani city eza ko simbate. Nge yango pe to ko ko sili ces missions na lolenge kaka ya boete esengeli penza to banza pe na lenge moko ope atiki biso mopandi sango monene to sangana kana epe na batango mosu na kati ya masolo ya équipe nationale to bengi ende ko Blaise toko o atika ki biso na mikomi l'équipe pasi ali na motema kasi balobi toku misaka kanzambe na circonstances nyo solibota na epenza to présenter bango ba condoléances to ebiété to kozala kaka elongo na tango penza milulu oyo ya matanga mikosalema botika na kimia boboto na mabota na bino bino ba e bonson bolandi biso na poko alelo.